Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole Kukongo ya mwenyika. Kaya tena ngane mumbande. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Kongo ya mwenyizo. Kaya tela mane mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mwenyizo. Kaya tela mane mumbande. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe Ya mwenyizo. Tela mane mumbande. Kende kukongo. Kende kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3 fois W radio kacho papa.com talabiso wana toye lisusu en tout cas na tongo ya lelo pambate lelo ya solo penezali mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa tuku mibale na mitano sanza libwa mobo ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi na ngonga ya libwa na miniti zomi na sambo. Bama batata bandeko bana lisanga ya Timanti, c'est-à-dire bana ya Confédération de l'Afrique centrale, topesi bino bayenge na bino pe bambote na bino balo sako na biso. Biso wana tokei komata na ngomba ya Kaila, bama batata bandeko, tokenda komata na mira la matation te. Wana ezali pona bato yo bazali soro pena ignorant dangereux pona mboka na biso. Bato bazali bainga bama batata bandeko nde balobaka makambo wana bama batata bandeko. Yoko kena na mira la matation pour faire quoi? Parce que vous êtes corrompu, parce que vous êtes ignorant, parce que oyebi no makambo te. Alors, au kata ba lien na ba koko na yo. Et voilà, c'est pour cette raison, au kena on a mis la lamentation. Mais biso to kena kana ngomba Kaila. Et pour api race bantu ezalaki kuna bande kuna biso ya race bantu bazalaki kuna bazwaki solo penda bwana pe mayele oyo ba pesa ki na biso banso ba mama batata bandeko bana lisanga Timanti. Yango na biso okendaka na ngomba ya Kaila. Yango na zo ebisa bino à chaque fois bandeko na biso bazana mbanza Congo bosa la promotion pour que bo attirer bandeko na biso bakendaka solo pena na ngomba ya Kaila pona kokenda kozwa solo pena la bénédiction. Ezali matambe oyo bakoko balekaki ba mama batata bandeko. Alors voilà, bama batata bandeko biso tokendaka na ngomba Kaila pona ete tokisa bino bwana pe mayele bama batata bandeko. Ezali wabino mbuta bopere obala ningi koloba malamu koloba.
monoko basala yango koloba mama batata bandeko. Monoko basala yango kaka koliaka moteke te. Monoko basala yango kaka mpona komelaka mongonzo te. Monoko basala yango kaka mpona koloba makambo ya mabe te. Monoko basala yango mpo ete ebimisaka makambo ya kitoko oyo baimboka bakolata mpo ete emema mbongwana na kati na mboka na bango. Monoko basala yango mpona kobundisa mabe oyo eza na kati ya mboka. Monoko basala yango mpona kobundisa mopaya oyo na komba Hippolyte Kanambe aye kovanda na mboka mpe azokodetruire mboka na biso ya mama batata bandeko. Monoko basala yango mpona koloba dakisa baimboka makambo malamu. Monoko basala yango mpona ete mpona kobelela pamba te bakoko na biso babiso kindoka loki obelela noki mongongo ekokende. Me yo ndeko kangi monoko na mabe eza koleka na kati ya mboka. Okomi complice ya mabe, okonsione mabe, oboyi koloba oyebi te ke monoko eza mundoki. Me yo yebi ebele ya bato balekana baboma bango kaka likolo ya maloba. Pona nini alobi maloba ezali mbeli o ekati bango lokola koko ba mama batata bandeko. Me yo ovandi okangi monoko olingi koloba te devant drame ya mboka na yo, devant peuple na yo en péril. Okangi monoko mabota nyonso ya bana Kongo ekangi minoko eboyi koloba. En tout cas mawa yo pasteur oboyi koloba parce que oyebi koza na kati na bonzambe na bapaya. Yo mosengo yo ekofu olobi kaka mbala moko kimi na États-Unis okangi pe monoko devant drame ya mboka na yo. Okozala juge, okozala juge. Alors voilà ba mama batata bandeko, monoko basala yango mpona koloba mpona kodenonse mabe. Esengeli kodenonse mabe. Voilà ba mama batata bandeko bana lisanga na timati. Toye lelo po ete tokoya kosolola. Tosolola makambo nini tokosolola ba mama batata bandeko. Bomo mesano lelo toye plutôt toloba tolakisa bino le combat de BDM. Bitumba ya bundu ya mayala ezali nini ya le grand maître Fumomanda Nsemi, président national ya bundu ya mayala. Il n'y a pas un autre président national na kati ya bundu ya mayala. Il y a que Yeme Fumomanda Nsemi, il est le seul et l'unique président ya bundu ya mayala. Il est le fondateur, il est le président, il est toujours lui-même le président ya bundu ya mayala. Il n'a pas fait sa démission quelque part. C'est lui le seul qui dirige Bundu dia Mayala. Alors, les lois yotoyi kolakisabino, le combat ya Bundu dia Mayala. Combat na yango ezali nini? Ebele ba yebaka te. Ebele baza adere na kati ba yebi combat ya Bundu dia Mayala te. Ebele toujours mona bango baza koloba makisala makere mawenje ba yebi combat ya Bundu dia Mayala te. Alors donc, po boye ba combat ya Bundu dia Mayala. Bokende pa Mbuta Fula Matingu, bokende pa Mbuta Ngoma, na kati na Kinshasa, parce que c'est là où il y a la direction ya Bundu dia Mayala. Direction ya Bundu dia Mayala ezali na Kinshasa na Congo, ezali par ailleurs. Alors, ba onyo surtout baza adere na kati ya Bundu dia Mayala, esengeli bango nyonso bakena ko puiser connaissance, mwanya pe mayele, hein? Ndenge nini eza kotambola na kati ya Kinshasa. C'est pour ça que je salue en passant Mbuta Fula Matingu, le maître Fula Matingu, je le salue en passant. Je salue en passant Mbuta Ngoma. En tout cas, Bokoba, Bitumba. Alors, Nayango, tokopesa bien information tout simplement que Bundu dia Mayala esala ki semi-séminaire Nayango, nakati ya Kinshasa, bama batata bandeko, ba résolution bazoi kuna, tozui nano en tout cas. Compte rendu na yango te ba mama batata bandeko peut-être dans les jours à venir tokopesa bino compte rendu na yango ba mama batata bandeko bana lisanga antimati. En tout cas matondo mingi na bino vraiment ndenge bozalaki ebele na séminaire o wana en tout cas esalemaki na mboka mokonzi Kinshasa, bien que bazali pourchassé par les gens terroristes et Hippolyte Kanambe ya Kalunda Motov, bien que bazali vraiment donc attaqué, alors donc bazo lemba te, baza kokoba. Alors donc, qui vivra verra.
elonga etuzu ekoya parce que bobangi ezali malamu te bamama batata bana parce que na la sagesse Congo na lolenge ya kotalela mokili na biso bana ya bantu bamama batata bandeko le grand maître ayebisi biso mpe aza koyebisa biso ete tata nzambe apungu tulendo asalaka esika bato basalaka esika bato balali pongi nzambe apungu tulendo asalaka te yango wana bamama batata bandeko BDM ekozwa victoire na yango tango baoyo baza na kati baza kosala mosala mobilisation sensibilisation éducation voilà bamama batata bandeko yango wana en tout cas bandeko na biso na Kinshasa Mbuta Fula Matingo maître Fula Matingo et Mbuta Ngoma baza kosala mosala wana balali pongi te bien que le grand maître Fumomanda Semi aza na kati na méditation le grand maître Fumomanda Semi fondateur ya BDM donc ou azali donc président ya BDM aza na kati ya méditation alors bandeko na biso balali pongi te bazo continuer ko travailler félicitations na bino en tout cas na mboka mokonzi Kinshasa bamama batata bandeko bana somi ya lisanga antimati lelo tokolobela bino likambo etali le combat ya Bundu dia Mayele parce que ebele bayebi te combat ya Bundu dia Mayele ezaka nini bobundelaka nini eloko nini bino bobundelaka tokolakisa bino que le combat ya Bundu dia Mayele on pote tokenda kuna bamama batata bandeko tokopesa bino information tokopesa bino ezali nini bamama batata bandeko Hippolyte Kanambi ale José Kabila mwana tuti rwandais mopaya na kati ya mboka na biso imposé par la communauté internationale pour bapiller mboka wana bamama batata bandeko donc akei na New York ezali wapi na États-Unis d'Amérique wapi kuna na esika wapi oyo babengi bato ya Nations Unies bakenda kokutana c'est-à-dire bamboka nyonso tu ya mokili bakenda kokutana po ete bapesa babilan ya makambo na bango ezoleka na kati ya mboka mais sikoyo kuna tomoni Hippolyte Kanambe akei kuna bamama batata sikoyo Hippolyte Kanambe akei na Assemblée nationale ya Nations Unies en guise de quoi d'abord il n'est plus président de la République na kati ya mboka na biso parce que mandat na esesi là c'est un président illégal, c'est un étranger terroriste, ou azako boma bato na kati ya mboka bamama tata ndiko cautionné par l'ensemble de la communauté internationale. Mais vous êtes méchants. Vous êtes méchante, je veux dire, la communauté internationale. Pourquoi laisser vraiment un individu qui est hors mandat à diriger mboka? Hein? A boma bato, pe a kenda na assemblée il y a Nations Unies pour bofanda boyoka un terroriste. Mais pourquoi vous êtes méchants comme ça? Qu'est-ce que le Congo va savoir pour Nabino? Pour bozala vraiment méchant les gars na bango. Alors voilà, Hippolyte Kanambe, yewana, akekuna po aloba na Nations Unies. Est-ce que Nations Unies, en tout cas, nous sommes dirigés par des vautours sur cette planète. Un terroriste, quelqu'un hors mandat, a désigné un peu soi-disant dauphin ailleurs, c'est-à-dire qu'a démissionné dans le parti politique. Donc, il n'est plus même président du parti politique, il n'est même plus chef de l'État parce que mandat ici, là, il y a cela 2 ans et demi. Alors, c'est quoi qu'il y a une assemblée, il y a Nations Unies pour s'adresser à ce qu'on a banani. Il est vomi par le peuple congolais parce que le peuple congolais veut faire la révolution pour les chasser. Malgré que baza ko bina nano kaka bazui nano bonguya te po ya kotelema hein parce que makanise koteli nano bangote mais alors l'ensemble de la communauté internationale va dire que non les Congolais ne veulent plus de cet homme mais sikoyo akei kuna po boyo kaye mais bandeko l'être humain nous sommes tous bana ya kati ya mokili oyo. Mais comment ça fait-il que beaucoup de gens qui ont mususu ndengo na mama tata bando? Hippolyte Kanambe azali hors mandat. Il n'est plus président de la République il y a cela 2 ans et demi. Parce que le mandat n'est expiré. Azali sous un mandat à peu prêté. A démissionné pe na parti na ya remplacé par son dauphin. Donc, il n'a plus la fonction. Ce monsieur-là n'a plus la fonction. Et tika kaka ba Congolais ba telema po ba tindika ye.
Malheureusement, les Congolais dorment encore. Dorment. On le bâtit indika Ibungu Tulu wane kuya. Ibungu Tulu ekuya. Po etelemi kaka, ezo senga ne nguya ya bana asomi ya mboka Kongo, batindika Libungu Tulu wane kwa kukuya ba mama tata wande. Petroke kwe panzani. C'est malheureux. Mama tata wande. Donc, et pourtant, bana asomi ya mboka Kongo, bazo sa la confiance dans l'ensemble de la communauté internationale. Boya kusunga biso, to benga na moto oyo. Boko gagner loko moko te, boko perdre loko moko te, je veux dire. Ya ko maintenir Ibungu Tulu oyo, et si là, et si pour là, et tika to tindike kene kuya. Boko perdre loko moko te, parce que, bana somi ya mboka Kongo so ba récupérer bo somi na bango, vous allez toujours continuer à exploiter la richesse de ces pays. Les États-Unis d'Amérique cessent de soutenir Hippolyte Kanambe. La Belgique coloniale cesse de soutenir Hippolyte Kanambe. Cesse de soutenir les étrangers à la tête du pays. La France, les Anglais, l'Angleterre, la Grande-Bretagne, le Canada, l'Australie, cessent de soutenir, n'est-ce pas, les étrangers à la tête du pays. La Chine populaire cesse de soutenir un étranger. Parce que demain, bolé laté, hein, lobby bolé laté, ba Congolais bazo benga bino, c'est-à-dire les nations naturelles, les Ngala, les Mongols, ba Congolais, ba Luba, les Tété là, les Nande, les Lokele, ba Bembe, bato tout baza ko benga bino na kati ya Congo, boya to bunda etumba ko benga na ya ko tindika Libungu Tulu oyo, po eza isusu na misisate na kati ya mboka na biso. Mais bino boza ko parvenir toujours ya ko maintenir, ya ko entretenir Libungu Tulu oyo. Pour bozo kansake, en maintenant Libungu Tulu oyo, nde boko koba toujours ya ko exploiter kiteza na kati ya mboka. Et c'est erreur grave. Bama tata mandeko. Bana isangati mati. Voilà, bama batata bandeko, Hippolyte Kanambe, yewana, na Nations Unies. Tu éviter, ce qu'on s'adresse au nom de qui? Parce que les Congolais, ils n'ont plus le mandat, et pas à la Nation Miyamboka Congo. Na éviter ce qu'on s'adresse na ba compagnie multinationale, oyo baza ko maintenir rien. Bama batata bandeko. Ezama. Voilà, autre qu'on peut savoir l'information, yangwana bama batata bandeko. Deuxième information, tu peux savoir la chasse à l'homme continue. Nakati ya Kinshasa. Banani oyo ba terroriste, ba élément terroriste et police Kanambe. Baza ko continuer toujours ko pourchasser bande kona biso ba comme ça bango ba crochard o ba bengi bango ba shege pe bazo sala semblant ya ko benga na bayo ba bengi bango ba ndumba oyo ba bengi bango ba ujana baza banani ba ujana ce sont des jeunes filles oyo Hippolyte Kanambe na Kalunda Motov alias Kalev ba former bango pona ete ba terroriser bana somi ya mboka ya Congo na nzela ya sexualité. Les Oudjana, ce sont des terroristes Yabasi. Parce que ils ont créé un système ébélé na kati ya mboka. Entre autres, ba Oudjana. Oudjana, ce sont des éléments terroristes à Kalunda Motov a créé bango pour être à terroriser bana somi ya mboka ya Congo na nzela ya kindumba, na nzela ya terrorisme sexuel. De l'autre côté, Hippolyte Kanambe na Kalunda Motov alias Kalev va créer côté Amibali, bama batata bandeko, donc les Kuluna, c'est-à-dire le Kuluna, ce sont encore partie mosusu ya ba terroriste. Oyo bango va créer pour que ba terroriser bana somi ya mboka ya Congo. Voilà, bama batata bandeko. Stratégie à occupation.
fo boyeba kango esengeli tolakisa bino yango bokoka koyeba. Alors po eke bayimboka bofungula miso. Donc Ujana et le Kuluna sont tous ba même agent, ya même maître na bango Hippolyte Kanambe et Kalunda Motor. Alors sikoyo bato bakomi ko se plaindre kolela koloba. Alors pour ba camoufler balobi opération Likofi tozo kena oboma wa Kuluna tozo kena ko kanga ba Ujana bazo kanga bango te. Non, parce que ça bato na bango ba créer. Omoni ba Kuluna oyo bango bakangaka à l'époque ezaki na époque oyo Bemba telemaki pona koluka kubinga na Hippolyte Kanambe. Wana nde ba Kuluna oyo ya solo oyo ba se revoltaki pona ko combattre na nzela moko ya na Bemba po ba benga na Hippolyte Kanambe. Mais ba Kuluna ya lelo eza bongo te. Ba Kuluna ya lelo ezali ba oyo ba formé bango na Kalunda Motov. Kalunda Motov c'était vraiment un grand assassin. Hein? Il y a première heure ba ma tata bandeko. Relation na Daesh na Al-Qaïda eza makasi. Yango moni terrorisme comme makasi na kati ya Congo. Vous comprenez? Alors donc, vous prendre conscience maman tata. C'est pour cette raison, bande qu'on a biso, surtout bazo longwana mikili apoto bazo kitakuna, pe ba baza na kati ya mboka, bokeba. Obe o moni Ujana OK non, c'est un terroriste formé par Kalunda Motor. Pas terroriser bino dans la sexualité. Et puis au moment na bangwana baza ba maladive parce que ba injecter bango ba virus ya mabe na kati pour que ba contaminer bino bo kufa na nzela ya bokono parce que tous les moyens sont bons pour na bango pour ba éliminer bino. Alors il faut bokeba tozo kebisa bino l'homme averti. Voilà, vous allez avertir hein? Voilà, voilà, opération Kuluna Ujana, ezali donc makambo lokuta, bama batata bandeko, donc ngana kamwa ki motolokola soki gala soki nan c'est pas moi, aza ko féliciter nani Kimbuta en tout cas. Ah, il y a trop des aveugles à kati mboka wana. Heureusement que Congo bolo ezali po efongola bino miso. Voilà, bama batata bandeko bana disanga antimanti. En bref, moi information na kwa pesa bino yangwana. Po ete tous les cas solo en tout cas na thème na biso ya lelo communiqué na kopesa monsieur Zali en tout cas ouais na yaya Landu en tout cas yaya Landu asengaki mbila ya Fumandungunu alors donc voilà tukoluka to tindelo yango bandeko bazali na yango na chose na makomi hein, na kati ya internet ou WhatsApp bakwa kotindela biso yango nazoluka nde Kongo dieto wana esika mbila Fumandungunu ezali ndeko oyo ayebi Kongo dieto oyo Fumandungunu ezali akoka kotindela ngai apesa ngai numero na yango parce que naza isusu na connaissance na yango te apesa atindela ngai numero na yango comme ça donc pona kwa kopesa na yaya Landu ou bien yaya Landu akoki ko contacter Mbuta Mavinga awa na Bundesrepublik Deutschland. Yaya Landu contacter Mbuta Mavinga hein po ya pesa ka cours ya Bukongo moto surtout o azana besoin ya kozwa cours ya Bukongo ya bundu ya Congo esengeli bo contacter Mbuta Mavinga awa na Bundesrepublik Deutschland bokozwa cours ya bundu ya Congo po ete bokoka solo penda koyeba bonzambe na bino e ko permettre bino ko kotelema na bopikiliki bo contacter Mbuta Mavinga oyo ayebi adresse ya Mbuta Mavinga te na loba numéro ya telefone ya Mbuta Mavinga te ko contacter ngai to kopesa ye ou bien boke kaka na Skype bobeti BDK Bund boko mona Skype ya Mbuta Mavinga boko kota en contact. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors tokenda sikoyo na combat ya BDM. Quel est le combat de BDM? Parce que bato ebele bazana kati na bundu ya mayala
Payebi combat ya BDM te. Bazo kanisa BDM ezali kaka tout simplement un parti politique comme tout autre parti politique. Waya. Lokuta ba ma batata bande. BDM c'est un parti politique particulier. C'est un parti politique divin. Ba ma batata bande. Eza lokola ba parti politique yon sauté en makere ya wenjete ba ma batata bande. Il faut au côté na BDM au koza la former, informer na nyonso ba ma batata bande. BDM ezali DPS te, BDM ezali IMNC te, BDM ezali INC te, BDM ezali ba parti oyo elata ba lokota ba paya te. Ezali tout à fait différent. Ba ma batata bande. Donc voilà, total à combat ya BDM. Quel est le combat de BDM? Donc, toko kendaka na makomi ya le grand maître Fumanda Semi bama batata bande ko. Ye fondateur pe mokonzi ya Bundu dia Mayala. L'idéal de BDM est d'approfondir notre culture, notre sagesse négro-africaine et d'y puiser la force et les modèles de notre organisation, de notre développement. Idéal, likanisi ya Bundu dia Mayala, ezali pona nini? Pona kokolisa bokoko na biso. Kokolisa lolenge ya kotalela mokili ya bana na Kachopa. Et puis pona nini? Pona ete tokoka kokota kuna na kati po tokoka kozwa nguya o eza na kati ba mama batata bandeko. Et puis tokoka solo pena ba mama batata bandeko kozwa modele oyo ya organisation ya mboka ya société na biso ba mama batata bandeko pona ete tokoka solo pena kotonga mboka na biso. Tala idéal ya BDM. Kozwa nguya na kati na nzela ya bokoko na biso. Na modele ya bapaya te. Tala ba parti politique wana nyonso. Ezokenda kopuize. Donc, makanisi na bango na ndenge ya bapaya. Est-ce que le parti socialiste français eza kotambusa selon la société na bango ya ba français? Selon la modèle ya société na bango européenne. Sikoyo kozwa modèle wana kwenda kutia yango na kati ya mboka na eko marché te parce que biso na bango toza bokoko moko te. Le Bukongo, la sagesse Congo enseigne que Bukongo o ezali lolenge ya biso ya kotaela mokili eza koteya ba imboka boye. Wazola sobanza sobangindu za bantu. Si tu veux changer le monde, change la pensée des hommes. Donc, adazo nengi koloba ete soko lingi okoka solo pena ko balola mokili esengeli o balola lolenge ya makanisi ya bato na kati ya mokili. So mokili lingezo mbongwana esengeli lolenge ya kokanisa ya bato ekoka solo pena ko mbongwana bama batata bana. En effet, lorsque la pensée de l'homme change, l'homme lui-même change. Mais tango makanisi ya bato mbongwana, alors na tango wana bama batata bana ko bana lisanga antimanti motope azimbongwana. Et lorsque sa mentalité, le mental, la pensée change, l'homme provoque des changements dans son environnement, dans son pays, dans la société. Alors, nango bama batata bana ko bana lisanga antimanti tango makanisi ya bato ya baimboka ezimbongwana. Alors motope asali nini? Azimbongwana bama batata bandeko bana lisanga antimati. Tango moto azimbongwana pe a provoquer sikoyo bama batata bandeko changement mbongwana na kati ya mboka na ye, na kati na esika na ye, na kati ya libota na ye. Libota na ezimbongwana po ete makanisi ya moto ezimbongwana. Mboka na biso eko changer te aussi longtemps que toza na makanisi ya mabe.
Hippolyte Kanambe akokende te aussi longtemps que biso nyonso toyebi te ke moto azali mopaya azali rwandais esengeli totindika ya kende ntango biso bamosusu tozoloba aza mopaya aza rwandais totindika ya kende bamosusu bazobenga ye chef de l'état bamosusu bazobenga ye ndeko Kabila mosusu bazobenga ye mwana mboka batala ekozwa mbongo wana ndenge nini po ete tobengana moto oyo bongo l'ensemble de la communauté internationale bakoya na côté na biso po tobengana ye ndenge nini aussi longtemps que une partie ya population baza toujours koyeba te ke moto aza mopaya esengeli tobimisa ye akenda eke bayeba ete mboka soki ezali ya kokonzana na mopaya ezali malédiction na kati ya mboka. Il faut mbongo wana ya na kati ya mental ya makanisi ya baimboka po ete mbongo wana kwa koya na kati ya mboka na biso tokozwa développement te na kati ya mboka na biso aussi longtemps que mental na biso ezwina no mbongo wana te. Il est donc impossible de changer la situation lamentable actuelle de l'Afrique centrale sans un changement de mentalité, de façon de voir les choses, de vision d'agir. Donc voilà, ezali impossible. Nangonga o toza nango na kati ya mboka mama tata bandeko ya ko changer pasi eza na kati ya mboka na biso. Ezali impossible mama tata bandeko. Sans que tokenda nanu ko balola lolenge na biso ya kotalela mokili mama tata bandeko. Lolenge na biso ya kotalela makambo. Lolenge na biso ya komona makambo. Et lolenge na biso ya nini ya koagir. Donc yango na biso to ya ko attaquer mental ya bato. Makanisi na bato. Mbongo ne koma na moto. Po emema ba acte. Po to agir. Mama batata bande. Voilà le combat de Bounous Diamayal. L'Afrique est paralysée actuellement par une foule d'idées fausses, savamment entretenues par les forces du mal. Bon, Kachopa, Afrique, Congo, ils allaient paralyser les lois dans ma qualité à ma B, na ba idée à ma B. Et ma qualité à ma B, ezali entreteni na bato ya misala mabe. Ozomona na mboka na biso ozomona wana. Mabe ekoteli biso wana. Ezali entreteni na bato ya misala mabe. Il y a question de critiquer ces idées fausses et les déraciner et de les remplacer par des idées justes qui engendrent le progrès matériel et spirituel des peuples. Donc, moyen ezali ya ko critiquer ba makanisi wana ya mabe. Moyen ezali ba maba tata bande ko bana lisanga atimati. Ko critiquer yango, pe ko kundora yango parce que kota na misisa ko kundora yango elongwa. Elongwa na mboka na biso ba maba tata wa ndeko. Alors, yango nde e ko permettre ete ba makanisi ya malamu ekoka koya ko remplacer makambo ya mabe wana bama tata bandeko pona ete ekoka ko mema biso na progrès na mbongo wana pona ete baimboka bazwa mbongo wana po ete tokoka kobongisa mboka na biso bama tata bandeko pe papi tokokoma na progrès matériel et spirituel parce que mbongo wana esengele kota na bisika nyonso wana na likambo etali bozwi na biso pe na likambo etali bonzambe na biso po lelo tozokobo be na bonzambe ya bapaya. Bonzambe ya bapaya. Combien de fois bosambelaka na kombo na Yesu na mboka wana pasi eza koya kaka koya? Est-ce que bokoyoka te? Est-ce que boko raisonner ata moke te? Au fur et à mesure que bamangomba ya bapaya eza koya kokota na mboka na biso au fur et à mesure que passe eza kosaugmenter. Et vous ne pouvez pas poser des questions? Au fur et à mesure que imboka politikayer na chaque meeting na bango baza kolobela ka makambo ya bonzambe ya bapaya au fur et à mesure que imboka politikayer bazo koma bazoba.
fingi biso bazoba mais so oza zoba te oke mwana bango na mwa conférence tosambela na kombo na Yesu amen verset biblique na monoko et au fur et à mesure baza kotangaka biloko wana au fur et à mesure bazokoma bazoba au fur et à mesure bazotanga biloko wana bazoyeba te ke bazokonzama na mopaya esenge bakombattre mopaya bakolaboraka na ye parce ke bakomi bagrise mais botala bino moko batata bandeko est-ce que Hippolyte Kanambe bomonaka asalaka meeting na ye obe alobaka boyokaka ye azoloba na kombo ya Yesu azotanga baverset biblique bolanda na Hippolyte Kanambe mais azorenye en maître azorenye en maître na bino bango batata bandeko ozomona est-ce que bosoyo boyoka Hippolyte Kanambe azoloba makambo wana mais tala bino bapolitika ye tala bino à chaque meeting bokozangisa te mo ya verset ya buku ya bapaya c'est pitié mama batata wana c'est pitié eza même bajournaliste ndenge moko yango wana bakokoka te koatake baterrorisme eza na kati ya mboka te mama batata bandeko bana esanga ntima tika tokoba. Voilà à quoi BDM, notre parti, va désormais s'atteler. Comment dit? Moussala Oyo, BDM. Donc, à kokota pona, kobundisa, pama tata bandeko. Boudou Diamayala, le BDM, notre parti, va s'attaquer aux idées fausses et en politique, en sciences et dans le domaine culturel, car tout combat politique a une dimension culturelle. Comment dit? Boudou Diamayala, vous allez partir na biso. Hein? Donc, yango iko s'attaquer na makanisi ya mabe wana ou ezana kati ya politique. Ou ezana kati na boyebi, c'est-à-dire science. Ou ezana kati na makambo etali bokoko na biso ba mama batata bandeko. Pamba te bitumba nyonso ya politique ezaka toujours na dimension culturelle na yango. Moi bitumba ya BDM. Hein? Komba ya BDM yango wana. Ko s'attaquer na bambeba wana. Na kamba sa etu ezana kati ya politique. Mais yo kolobaki yo zana membre ya BDM. Mais komona kuna yo latino komba bapa Jean-Roger Lando. Un nom étranger. Ah, tiens, on peut m'y baler. Jean Roger. Vous voyez ça? Et vous prétendez que vous êtes à BDM? Mais vous ne connaissez pas le combat de BDM. Au moment que vous avez nos changements na mental ne prétendez pas que vous êtes un membre de BDM. Ou bien vous avez un membre de BDM. Moussousou, imaginaire. Ou vous avez Elim, il y a fondateur était. Il y a les grands maîtres fondateurs sémité. Parce que BDM est allé parti panafricaniste d'avant-garde. Qui dit panafricaniste est allé bateau baza ko pousser force na bango na kati na bokoko na bango. Alors un panafricaniste a ko la ta komba ba payate. Quand vous attendez quelqu'un dit que c'est un panafricaniste et que Azali na komba ba payate, c'est un faux. C'est un faux. Pama tata bandeko. Azali un faux. Et quand vous entendez qu'un panafricaniste et que Yewana, Azo Kenana Bonzame, n'a pas na religion, n'a pas na spiritualité, c'est un faux. Alors, BDM, Boundou Diamaya, notre parti panafricaniste d'avant-garde, Ezako Bunda Bitumbana, pona ko koti sabaimboka, na kati na bokoko na biso po te kunande to ko puiser modèle na biso ya développement ya kotambusa mboka na biso ba mama batata bandeko. Boundou Diamayala. Yo zali membre ya parti Boundou Diamayala, yo zala membre ya Abraham. Hein? Ya 7. Parce que oyebi nano Boundou Diamayala te. Et yango na za ko exhorter na bandeko na biso banso o bazali ba panafricain. Pan-africain. Et si kanabino, parti politique nabino boko émergé
ezali bundu dia mayala. Contactez bakonzi ya bundu dia mayala pour s'adhérer massivement pour te provoquer le changement na kati na Kachopa, na kati na Congo. Contactez Mbuta Fula Matingu, contactez Mbuta Ngoma. Bino bana somi ya mboka Congo. Cessez de suivre les partis inféodés. Où ils en a kati ya Congo. Ba IDPS, ba MLC, ba MNLC. Ce sont des partis politiques inféodés. Parce que baza ko puiser force motrice na nzela boko na bango te, baza ko puiser. Yangwana baza ko zwaka toujours ba injonction ba mettre na bango libanda. Mais tandis que bundu de amara bazwaka injonction baza na ba mettre libanda te o ba partenaire te. Voilà, bama batata bandeko. Adhérez-vous massivement. Contactez Mbuta Fula Matingu na Kinshasa, contactez Mbuta Ngoma na Kinshasa. Pour s'adhérer massivement à Katina Bundu Diamayala. Le BDM, notre parti, livre un grand combat d'idées et non pas d'individus, des tribus, des races, des partis, d'églises, des communautés, des pays. Omoni, Bundu Diamayala, où ezali parti na biso, ezako bunda bitumba ya makanisi. Ezali bitumba ya batote. Oh, to bunda bitumba na Tshisekedi, to bunda bitumba na Bemba, to bunda bitumba na Mokia, to bunda bitumba na Failo, to bunda bitumba na Kamer, to bunda bitumba na ba matungulu, soki to evite soka zaka matungulu. Bama tatamana. Te, biso to bunda ka bitumba ya bato te, ya makanisi. Na lobi, bitumba ya makanisi. Est-ce que vous avez kanga? Madame. Bitumba makanisi, to bundaka bitumba ya batote, to bundaka bitumba ya ba mabota te, qui dit tribu, c'est-à-dire les nations naturelles. To bundaka bitumba ba nations naturelles te, c'est-à-dire les tribus. On va diaboliser, na ba ignorant dangereux. Moi, je ne suis pas dans les histoires des tribus. En tout cas, so moi iba moto, il faut ya woko sa eboye. En tout cas, alias Eliezer. Je ne suis pas dans les histoires des tribus. Au moins, je peux connaître. Mokonzi naye, Tshisekedi wa Mulumba. Ache ikoni na magazine naye, tokomi wapi. Voilà. Donc, Bwedem et Bunda Bitumba ya ba nation naturelle, c'est-à-dire ba tribu. Et Bunda Bitumba ya ba loposo te. Non. Comment na biso ezali ya o loposo pembe, o moto moindo, o songolo pakala te. Wana eza bitumba BDM te. Bitumba BDM ezali donc bitumba ya kobundisaka ba mangomba te. Ezali bitumba ya kobunda pona mangomba te. Ezali bitumba pona kobunda likambo etali communauté ou bien kobundisa ka mboka te. Wana eza bitumba ya BDM te. Okotokende obundisa ba mboka songolo tozwa ba bomba atomiki tokende ko supela bango. Wana eza bitumba BDM te. Bitumba BDM ezali bitumba makanisi. Moto makanisi. Bama tata bande. Yangwana bitumba BDM. Alors, le combat des idées. Des combats d'idées. Yamakanisi. Dans un combat d'idées, les âmes sont les idées dynamiques. Nabitumba ya moto, minto kezanatinate. On attaque par des idées et on riposte par les idées. Donc, tu attaques na makanisi, pe tu zongi sakape kaka na makanisi. L'objectif, c'est d'ébranler et de faire écrouler l'idée fausse. L'objectif n'a pas ezalini. Ezali pona ete tokoka ko buka pe ko bwaka ba makanisi ya mabe. Afin de permettre à l'idée juste de prendre sa place et de provoquer ces changements de mentalité qui engendrent le progrès matériel et spirituel des peuples. Nasuka nango ekozala nini? Ekozala ete makanisi ya malamu ezwa esika
ezo elonga na yango epai wapi ekoya koprovoke changement na kati ya mboka, ekoya koprovoke changement ya mentalité, epai wapi ekoya kobota solo mpenza progrès matériel, kolamu na kati ya mboka, pe solo mpenza bonzambe na biso ekoya kozwa esika elonga. Yokoloba te ko nazali moto ya BDM, membre ya BDM, en même temps obi nga naza chrétien, nga nazali branamiste, nga nazali protestant, nga naza catholique, mais ça n'a pas un sens, non? Est-ce que catholique c'était un panafricain? Ça n'a pas un sens. Mais alors biso to kopesa bino likanisi, makanisi ya malamu po ya kososolobi te, nga naza panafricain. Alors esika na nga ezali nde na kati ya bundu ya mayala, esika na nga ezali nde na kati ya bundu ya Congo. C'est là où je peux émerger. Parce que kuna nde naza puiser la force motrice de nos ancêtres. Omoni eza kitoko, bama tata bando. Eza kitoko pe lengi sukali. Je vous le dis vraiment, bama tata bando ko bana descendre tima. Eza sukali. Eza sukali. C'est cette primauté du combat d'idées qui a amené l'actuel président national de Bundu Mayala d'écrire ces 20 dernières années plus de 200 brochures et d'organiser plusieurs causeries, conférences et assemblées de réveil, de sensibilisation et d'orientation de l'opinion publique vers le dialogue des idées justes. Potoko kwa ko limbola yango mwa mukene sika yo bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Donc yango wana en tout cas bama batata bandeko na bitumba wana ya makanisi yango wana ememi solo pena mokonzi na biso président national Fumu Mwanda Nsemi mokonzi ya Bundu dia Mayala po ete akoka kokomaka ebele bama batata bandeko pe akoka koorganizaka ba causerie morale ebele, ba conférence ebele, ba assemblée de réveil ebele, bama batata bandeko pona ko sensibiliser, ko mobiliser, bama batata bandeko ko pesa ba orientation na opinion publique pe ko pesa solo penda ko mema bato solo penda na dialogue ya makanisi ya malamu ya mwana omona les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi makomaka ebele pona ete ezali kambo ya bitumba makanisi ya mindoki te. Le BDM, notre parti, travaille pour provoquer l'émergence en Afrique centrale d'une civilisation moderne particulièrement adaptée à la mentalité négro-africaine. Les préalables de l'émergence d'une pareille civilisation sont tokotanga. Omoni yangwana omoni bama tata bandeko BDM ezali parti na biso eza kosala mosala pona ete provoquer émergence na kati na kachopa ya kati bokoko, c'est-à-dire civilisation lolenge na biso ya kotala mokili na oyo ya sika bama batata bandeko oyo ezali adapté na mentalité na biso bana na kachopa. Parce que esengeli chaque parti politique tango botami elata lolenge ya kotalela mokili ya bana kachopa. Mais yo oza na kati ya IDPS on de kwa biso oza na kati ya IDPS ou bien na kati ya MLC ou bien na kati ya NRC. Bino oza na kati ya ba parti wana ou bien tokolo ba PPRD parce que ce sont des partis étrangers, ya ba Rwandais esengeli bimeken. Bino oza na kati ya ba parti wana. Mais ozo mona teke makambo même bakonzi na bino balobaka bango bakenda kozwa ngo na modèle ya bapaya. Ok na modèle wana bapaya ezali adapté na système na biso te. Loko les a adapté na système na biso te. Il y a l'incompatibilité. Et tant incompatibilité ezali moyen boko kasora pena ko mema changement na kati ya mboka na bino ezate. Pour que changement ya na kati ya mboka na bino, il faut donc makambo na bino boza koloba ezala lolenge moko na nzela ya bokoko na bino. Parce que zwa makambo ba IDPS ou bien MNC ou bien tout ces balobaka. Ok nango na ba fond village. Est-ce que vous comprenez le côté? Et non, on ne va pas comprendre. Ba ko comprendre na bango le côté parce qu'ils allaient adapter na environnement na bango te.
Mais bundu dia mayala ezo mema bino pona ete ezo kolanda ezo kosa bino na environnement na bino na environnement na biso. Voilà l'avantage ya bundu dia mayala bama batata bandeko bana lisanga timati. Hein? Voilà. Alors donc voilà bama batata bandeko bana lisanga timati. Yangwana les préalables, il y a émergence, il y a pareille civilisation, le grand métalobi, et Zalimi Bale, il y a Liboso. La réhabilitation des valeurs positives de la culture négro-africaine, de la tradition négro-africaine, donc de la sagesse africaine. Donc, point à Liboso Zali, pour réhabiliter. Bah, le lenge na biso, ya malamu ya kotala mokili ya bokoko na biso. C'est-à-dire que bokoko ya bana na kachopa pe lulenge ya kotali ya mokili ya bana na kachopa wana point ya liboso. C'est-à-dire ko réhabiliter lulenge ya biso ya kotali ya mokili ya bana na kachopa. Eza lulenge parce que lulenge na biso ya kotali ya mokili na kati ya Kongo eza ndenge moko te ndenge atala ya mokili na kati ya France. Yo ko kamata lulenge ya kotali ya mokili ya France, ya Allemagne ou bien ya Grande-Bretagne o memango na kati ya mboka na biso. Mais eza désordre. Eko simba te, eko tambola pété, beaucoup tourner en rond. Deuxième point, l'acquisition de la technologie moderne est sans jonction avec les valeurs positives de la sagesse négro-africaine. Point ya mibale, ezali pona kozwa bwanya, c'est-à-dire technologie ya yasika, oyo eko kotsa biso sora pena na nzela ya malamu ya sika na lulenge ya kotalela mokili ya bana ya kachopa. Voilà les 2 points. 2 points yangwa. Bundu dia mayala, notre parti soutient que l'Africain nouveau de 3e millénaire doit être doté de la science moderne et de la sagesse africaine. Yangwana bundu dia mayala wezali parti na biso eza ko soutenir mwana kachopa ya sika pona ete akoka kozwa solo penda en tout cas boyebi ya sika oyo ezali na nzela bokoko na biso na ndenge tozo kota ndenge tokoti awa na 3e millénaire bama batata bandeko bana esanga ntimasa c'est-à-dire que na ekeke ya kinati masa singe tozwa boyebi ya sika eko akoya yango nde ko permettre biso sikoyo po ete to décoller. Ainsi donc, le BDM et notre parti a la mission de former l'homme nouveau du 3e millénaire en Afrique centrale, un homme doté de la science moderne et de la sagesse africaine. Car, tukoya kokoba, yangwana en tout cas, bundu dia mayalo ezali parti na biso, eza na mission obere moko pona ite ya ko former mwana ya kachopa ya sika, mwana kachopa ya kati ya sika, bama batata bandeko, na ekeko ya kinatimasa, oye papi, mwana kachopa ya kati ya sika, akozala dote na bwanya pe mayele ya sika, oye pa wapi, yepe, akozala solo pena en tout cas, na lulenge ya kotalela mokili na biso ya bana ya kachopa. Voilà. Et Tumbaya, un bon diamayel. Pambate, tout peuple coupé de notre passé, de son passé, je veux dire, de sa langue, de son génie, de ses ancêtres, de ses sagesses traditionnelles, est comme un arbre déraciné. Tôt ou tard, ce peuple fanera et sombrera dans le vide culturel qui facilite toutes les dominations. Pona nini, mwana kachopa asika esengeli akoka solo penza kozala dote na boyebi asika na nzela bokoko na ye pambate paseke balobi na biso ete moto nyonso tu oyo akati singa na mayema leka na ye na mboka na ye pe akati singa na balokota na ye akati singa
na babisimbi na ye, akati singa na bakoko na ye. Lokola ndenge moto yo azonga na nzela molimo olangi alobi couper les liens avec les ancêtres. Moto akati singa na bakoko na ye. Moto oyo akati singa na lolenge ya kotalela mokili ya libota na ye, ya mboka na ye. Aza lokola moto oyo akomi na ye koni ya kokauka. Epa wapi bakolambela nzungu, bapaya bakozwa bakolambela nzungu, pe bakotokisa biloko na bango bazolia ye azokufa nzala bama batata bandeko. Akomi lokola nzete oyo ekauka ezanga misisa. Alors, nzete oyo ekauka ezanga misisa ekozala na suka nini? Na suka na yango ye mutu wana akokoma lokola peuple wana libota wana ekokoma lokola en tout cas koni oyo ekauka esika wapi bama batata bandeko ekokuya na kati na libulu bakozwa ye lokola nyangala kata. Bama batata bandeko bana isanga timati pona nini akokuya dans le vide culturel, c'est-à-dire que akoyeba bokoko te akenda ko embrasser o mabe azwa nde ya mindele mabe azwa nde ya barabe mabe azwa nde akomi na ye ko sesengana bama batata bandeko epa wapi akozala dominer na mokili mobimba parce que ye moko a facilité domination ya ye na mokili mobimba ndenge biso tokomi lelo. Tala nde tokomi lelo parce que to couper lien na balokota na biso tokati singa. Okomona bandeko mosusu okomona bango ono nakepa bandeko na bazolo baka ba dialecte na bango abengi lokota na ende dialecte. En tout cas eza mawa. Okomona un politicien avant na kati ya nini azolo bande lokota ya bapaya français. Na ngina pesa donc projet de société na ngaye wana komika ko bombarder na société makam na français makamo yo zoloba wana est-ce que moto aza na fait un village ya ko comprendre makamo za zoloba yo faille, hein? Voilà combat ya BDM ezali pona ko mema moto ya sika amwana katsopa sika mwana Congo ya sika hein? Komema ye aza na ba lien na misisa na lokota na ye, aza na misisa na bokoko na ye, aza na misisa na bonzambe na ye. Bama batata bande. Voilà combat ya BDM. Momoni bitumba BDM. Alors soki bato bazala kolobela bino makambo pamba na mona kwa ndeko moko azoloba na lobelo non. Oh non, yo za arrogant. D'ailleurs, kutu ba kongodio to tanga kawana ya les grands maîtres font mandat semi. Otanga yango malamu te, otanga yango mabe. Mais koza motema mabe za mabe. Molimo akadi apemba. Ndeko wana za na ngichaza komona ye Jean Rosé Lando. Koza motema mabe za akadi apemba vraiment watatamana. Pona bango il veut par tous les moyens bakunda makambo ya les grands maîtres font mandat semi. Décourager tous ceux qui parlent n'osent pas de font mandat semi. Décourager tout le monde de façon que qu'on parle plus de font mandat semi. Wovana vyoka bakulu bakotala binomba misato mama tata banda ukwa ke makambo oyo ya les grands maîtres ayena yango yo lukokunda yango kolonga te on etumba moko kozwa nango elonga te mama tata banda. Voilà bama tata banda ko bana lisanga timati bolandi combat ya BDM. Je crois que bon comprendre BDM combat na ye ba yebaki combat ya BDM te bon comprendre yango sikoyo. Alors maintenant quitte à vous maintenant à suivre un grand parti Bundu dia mayala bama tata bandeko pour la émergence en mboka na biso. C'est pour ça on dit que Bundu dia mayala ezali le seul parti où est telemi lobiete Congo congolais Rwanda rwandais pour tozana occupation colonisation tout rwandaise. Alors le quoi tozana occupation
esengeli bato na bato bakenda se émerger na mboka na bango bazwa pe bundu mayala bakotsa pe kuna epa na bango po emilite na kati ya périmètre culturel na bango yango ya tata bandeko bana esanga yango na bundu de mayala ezali parti o ndenge bandeko baloba parti tribal te oui chaque parti eza toujours tribal mais bundu de mayala ezali d'une dimension panafricaine yango na bundu de mayala ekokota partout na kati ya Congo mobimba biso bana bangala tosalaki démarche mpona ete bundu de mayala ekota na état ya mongala malheureusement manque de moyens hein? On n'a pas pu réussir ya ko émerger na kati mais toujours koba toujours parce que toza na quelques membres baza kuna na kati ya mongala wepo wapi malembe eko s'épanouir bama batata bandeko parce que bundu de mayala yango eza ko bunda bitumba ya développement ya chaque mabota ya chaque nation naturelle alors yangwana esengeli bandeko na biso banso basadere massivement bacontacte maître Fula Matingo Mbutangoma na Kinshasa hein pona ete babunda to bunda biso banso bitumba elonga parce que c'est le seul parti où eza ko bunda pona ba intérêt na biso voilà bama batata bandeko bana lisanga antimati o na kokaki ko pesa bino so pena en tout cas na tongo lelo komba ya bundu dia mayala yangwana bo comprendre yango très bien pambate eloko ezalaka mwa pasi po soko comprendre likambo te mais soko comprendre eza malamu bama tata bandeko bana lisanga antimati voilà. Alors, pour terminer, tata bandeko pona bandeko na biso baza ko souffrir toujours na problème d'hémorroïdes. Je cesse de répéter à tout moment, bolingi bo guérir, alors bobenga biso produit ya hémorroïdes ezali awa pona ete boko akozwa lo biko bosaka na hémorroïdes te parce que hémorroïdes ezalaka très dangereux et pesaka faiblesse sexuelle. Soko oza kolinga kotia loboko na libenga te po te o se soigner. Ah, kolia monoko ya mboka. Donc voilà, tous un produit très efficace. Alors donc, esengeli vous contacter biso pour besoin et tikai pour 3 personnes. Je dis bien 3 personnes. Il y a 3 personnes seulement. Voilà. Sauf que si c'est fini. Pour que ça coûte énormément de l'argent. Alors donc, voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Oyo na kwa ko pesa bino na mokolo malero. Donc voilà. Tokute na bino mbala sima bomo mesano tokokoba cette fois-ci en tout cas toujours na politique bama batata bandeko le biso ito 8 ans tokoya lisusu pona kopesa bino isusu ndenge nini BDM eza kokanisa na makambo eza na kati ya mboka na biso na nzela toujours ya politique matondo mingi na bino banso bama batata bandeko que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le grand maître Fumomanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Matondo nakolela omwana mawa nakolina na susi yango nini moto moindwe onini yo kaka boye bakokosa yo kotala ye sokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe Ozome na yo nyonso babengi bunduki yolobi no amen bakoko na yo nyonso babengi koluka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te yo moko kokota lola sina kombo na Yesu mama mafuta na ntango na ye abundaki mpona baino yayaki pavita mpe lokola abundaki mpona baino mama nefatale mpe lisusu abundaki mpona baino
mabanga kono etikali moke zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo moyindo yo penza moto ezalaka yaya na mokili yaya bakuta bayaya yebia lipota na lipota ndenge tata nzambe mokili akila apesa mpilo ndenge kati bakokota na ye bakominyo yango kamwa fe lota ve mapota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na moyenge yango te ezali makasi molimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka moka ezali koloba mpona mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo zete kokati na mosisa ekosuka mpe kokoma nkoli ya baleki nzela ye yayaki pavietanga ntango na ye namonaki mpona baindo bakangaka ye basinga ye abwakaka ye na moto kasasi lilopane ya suka ye kimango wakoya ye kimango wakolonga ye kimango wakoya ye kimango wakolonga